Bah bonjour, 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 bah bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre La Danoise, votre maman Leki. Voilà, je suis là pour vous. Je viens juste là pour vous annoncer vraiment une nouvelle très triste. Voilà, la mort de notre sœur Baswamina Louvissa Louise, morte le 28 mars 2020 à Londres à l'âge de 73 ans. Voilà. La famille Viboudoulou et Bikoy ont la profonde douleur de vous annoncer la mort de leur maman, sœur, belle-sœur, tante, grand-mère, amie, Baswamina Louvissa Louise, morte le 8 mars 2020 à Londres à l'âge de 73 ans. Elle séjournait à Kinshasa, à la commune de Matete, quartier Anunga. Et l'enterrement aura lieu à Londres le 12 mai 2020. Bandeko na ngai, la famille Vibidulu et Binkoy bazali na mawa mingi ya koyebisa bino ke bawuti kobungisa mama na bango, sœur na bango, belle sœur na bango, tante na bango, grande sœur, amie pour les autres, na kombo ya Baswamina Louvissa Louise, morte le 28 mars 2020 à Londres à l'âge de 73 ans. Tozali kobenga ba oyo nyonso bavandi na Londres, oyo nyonso bayebaki mama na biso, mama Louise Louvissa, oyo asili kotika biso na kati ya Londres. Azalaki mpe moko na kati ya eglize ya mosakoli Boyanga. Yango tozali kosenga na bino nyonso oyo bokozala touché na likambo wana, bocontacte famille na ye oyo bazali awa na kati ya Londres mpona kozwa vraiment baprécision. Bokocontacte monsieur Greto na 0044 74 24 17 75 80, ou bien bokocontacte mama na biso Eli na 0044 74 10 46 35 81. Azali mpe na bana na ye, azali na bafamille na ye oyo bazali na kati ya France. Yango wana baoyo nyonso bazali na France bokoki kocontacte notre sœur Céline na 0033 6 60 89 92 84, ou bien bokoki mpe kocontacte ndeko na biso Pirins na 06 03 07 33 09. Judith mpe azali wana kaka na France, bokoki mpe kocontacte ye mpona koprésente bacondoléance et puis bacontribution na bino financière, morale. Na Judith, numéro na ye ezali 06 20 63 32 48 44. Tobosani mpe ndeko na biso mpe Mambo na 06 17 72 46 38. Vraiment ezali pasi na mawa kobungisa mama na biso oyo azalaki mama boboto. Tokoki kobeta lisolo na ye mwa moke. Azalaki mama oyo alingaki koyembela vraiment Nzambe, ayembaki na bakorale ebele. Vraiment azali mpe mama oyo alakisa biso banzembo ebele. Vraiment asili kokufa, me banzembo na ye oyo alakisa biso etikali. Yango tozali mpe kosenga na bandeko na biso nyonso oyo ya 10 secteur oyo bavandi na kati ya Angleterre, na Londres, partout ailleurs, boyeba ke mama na biso. Moko na biso ya 10 secteur azali lisusu te, na nkombo ya Baswamina Luvisa Louise. Vraiment, bandeko na ngai, que son âme repose en paix. Biso mpe bato ya Sous le Baobab, toprésente na famille, toprésente na baoyo nyonso tu bazali kofaire part na kati ya famille ya Mvibudulu e Binkoy, toprésente bino bacondoléance. Vraiment, bandeko na nga, bobosana date oyo te ya le 12 mai. Ya le 12 mai 2020 nde enterrement ya mama na biso ekozwama. Baoyo nyonso balingi koparticipe, vraiment, banimero ya telefone yango wana, bocontacte bandeko na biso, ekozala esengo mingi. Nzambe ayebisi biso tolela na baoyo bazali kolela, parce que ezali nzela oyo biso nyonso tokoleka. Vraiment, bandeko na nga, botikala malamu. Tokutani bakala mingi te. Mama leki na bino oyo alingaka bino, La Danoise. Ah, bayaya bweno ndondo sayakulu yime ilingana kimbevo kitukitiki batele ngumbu corona sebana ngwana peti bana 1 mètre kwenda ayuki kubibelo bya ngala kwana kwange kupeni natuwele fwa musa mudye. Dr Shina wa Shina. Makinome mbandi la ngoma tarafa Michele Kawa. Bakongo badesu. Ekati. Eh, yelu widi woyi ya ye. Yelu yalu katele mana sukula na mogwe. Luwili wa ye Michele. Yalu katele mana sukula na mogwe. Yelu kwanga mombo kutulu kwanga na mezwe. Malewa bafera ye. Mana sukula na mogwe ya ye. Luwili wa ye. Alu yalu katele mana sukula na mogwe. L'autorité souveraine Nzambe ya baroutier. Yelu mese katele mana sukula na mogwe ya ye. Luwili wa ye. Alu yalu babu katele mana sukula na mogwe. Papa, maman, mesdames et messieurs, restons chez nous, soyons confinés, lavons nos mains avec le savon hydroalcoolique. Ekoto double brassard papa mama. Allez, nimini kata corona, nimini jo, nimini kata corona, go nimini jo. Ntsonto badia tile mukunga, tili mutima ya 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 imam corona. Bilou Saddam. Aya ya ntsonto badia tile mukunga, tili pekile mutima corona. Ya imam. Evare Mabalous. Le patron Milos Tchitchiliyo. Yo papa, yo mama, bomba zolo na yo na monoko. Pas de collade kilikili, embrassade kilikili totika. Soki olingi kokosola to koéternuer, sala yango na coude ya loboko na yo libolongo. Talabuna Valérie Mwana Poto. Bima bya bashinuwa kabizingilanko wabu korona yizingili yaya apareyeza bashinuwa kalizingilanko ya wabu korona yizingili yaye. Sosa Balada, le manager mannequin. Mon commissaire Morgan. Ange kose ya mamwanga kuna mayanga wiriwa mungo sukula. Kila, kila, kuba masubaba vinza yaka mumoko wawa sukula mokwe. Mwana, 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 mwana. Coach impitoyable Lomes. Muluketo, Alino Sokwezo Tovani. Muluketo. Roda de la Salle. Yebusukula mbombo kutulu kwanga na meso. Yebu yalukatele mbala sukula ngamokwe yaye. Mabengele, Udiwo.